Oyo bozo mona makambo esalami na Allemagne, mwa mobali oyo bozo mona akangi mwasi na ye afranka de li na ndako na bango, après mwasi yango na likango yango bazwi pilipili. Chers internautes, bino oyo bolingaka de bonnes choses, bino oyo bolingaka makambo ya malamu po esalami na ba ide moko eza ya kitoko. Hein, je vous dis de s'abonner massivement sur Madame VM TV. Donc une chaîne où il y a une histoire bien, une réalité bien, des informations. Nation Simoua, madame, abonnez-vous massivement. Vous ne vous allez jamais dessus. Piga. Mbote, mbote, bande konabiso, bebika, ndenge zalaka, famille bota. Tupesi bino mbote, trop quoi. Mbote, trop na famille bota. Là-bas, na Congo. Vous avez une mission à Bino à Montana, vous avez une mission à Kaka, vous avez une mission à Kaka, parce que vous avez une voyage à 10 km na vous avez Andorra. Vous avez une parquet, na salamwa 40 heures, vous avez une côté qui est en parce que vous avez une mission à Kaka. Vous avez une mission à Kaka, vous avez une journée à Lelo, et vous avez une Poto. Vraiment, basi à poto, ezali pasi. Ezali pasi makasi. Nakosenga na bandeko baza na Congo. O baza na bandeko ya basi, baza na poto. Vraiment, bandeko wana nzambi asunga bandeko na bango ya basi. Mboka poto, tuyako kuluka. Mboka poto, bamisusu baina nzela ya pasi, bamisusu baina nzela vyo, tokuta ina poto. Me makambuzo leka na poto, eza bizarre, eza salite makasi. Ya omoni jouni ya lelo toyoko yebisa basi ya Kongo, basi ya poto. Basi ya poto, ba yeba ndenge nini bako yuko vivre. Moutinu sotwa walanda emisyo oyo ya Madame VM TV hapa anza yango paske Montana za loko la pasteur. Comprende? Bolanda influence ya bilambate po na bota mabongo, na kola bongo, na mesana na mesa na forme. Comprendre? Mais apparence nanga trompe binote. Bolanda apparence nanga ite po sokola ndi apparence nanga obeta libaku. Montana za rané bo toujours partout mututu ayebi Montana monde atie baibi Montana donki azala rané bo. Et loko to yebi sabino ezali pasi mingi. Ndeko na biso moko na Hollande. Aina mwasi na ye, ba Congolaise. Aina mwasi na ndaku, abimaka kene masolo. Azo zonga na ndaku, aye kukuta mwasi na ye. Akuti kutite mwasi na za kina mubali msusu na kati. Bandeko, eza kolokate, eza ilogu msusu, ezo yana kati ya basi ya poto. Eza pasi, basi ya poto Montana, lingi bino mingi, makasi, makasi, mebo yeba. Biso mibali ya poto, tuyaki koluka. Mibali ya poto ba yaki koluka lokola bino basi ya poto. Soko lingi mubali te. Yebisa mubali na ndenga ya biye. Paske mubali ana famili na ye. Okubuma mubali. Okukene na bandako nganga posa mubali ya mabe. Mubali ana famili. Tawa msa sunga famili na ye. Yoke sala ya mabe. Eza biye nte. Nzambe alingi ya ngote. Nzambe alingi ya ngote. Alors to olo baboye. Ke mwasi wana. Masolo de tout ça de na ba bande vidéo tout ça de na ba audio tout na ba vidéo mais preuve makamu surtout moi si wana du tala mulangi ya pilipili la mubala zo kota ba bwa kila mubali na misu po amona mbandate amona mbandate mon frère ndeko na ngai ide nini wana suko lingi mutu te yebisa mutu na lingi yote o comprendre la skoni ya keti ba lobani suko lingi mutu te. Yebisa ye klera, en tout cas papa ngana yo et que simbate to kabwana ndenge zalaka bakanga mtu na kisite bakanga mtu na force te tant yo linga ki mubali ulingie po oza na mubali me ko lingia te po boma ye o detruye non biloko wana to tika yango ba fami bwana ki sasa bo tala bande ko na bino ya basi makamba zali ko sala bo ede bango parce que za bien te nzamba lingi bongo te. Basi ya poto ba komosa na makama moko eza bien te to loba ezali bien te la basi ya poto. Ngape na la bandeko basi ebele ba na poto. Mena te basi nusu tu ya poto.
basi nusu tu ya poto. Bonga pena na bande kwa basi, bana poto to a famille belle. Mais na lobi basi ya poto bo yebe loko bo sala. Ba bwakela mwana mubali e mulangi ya pilipili. Le lo garçon congolais, mi se koufi. Mi se koufi yo mwasi ba kutena yo mubala oye deux parties na ndaku. Ozo kodi sa mubali na ndaku, siko mubali na ye. Ayo kuta bino bozo bimana mubali mususu siko yona mubali wana po siko mubali wana mubali na yo amo na mbanda te boni bobo maye misa. En tout cas bino moko botala. Botala situation zo kende. Bino ba fami buwana kisasa buwana bande kwa basi. Bote ya bande kwa na bino. Basi onisi tu bana po to bana ba fami na kisasa. Ngaka na kosenga na bande koyo ya bapara na biso onisi tu bana kisasa. Bosunga bandeko na biso ya basi o bana poto poto mobimba lelo mosi na mbali banda ku moko bana mwana te tangu lelo bakokoma na mwana tangu mosi na azemi muta ko souffre za mbali ek eza si sa socialité eza policité dona nimbila te ni te mwasi tangu azana zemi mbali muta ko souffre tangu mosi ya kobota mwana ala bengani mbali po mwasi akene na sisa social po azwa mbongo po tana ide wana nzambe alingi yango te basi bazo sala ka biloko wana ba mona kanda nzambe po nzambe alingi bongo te kosala mtu mabe eza bien te boko mona penda kanda ya nzambe ona oyebisa bino mukile ko bota nde mukile zo kende sokio milengeli te etaliyo dikando gisumbuka papa na alors, vous voyez, quand vous avez dit chaque dimanche, vous avez dit direct. Chaque dimanche, vous avez dit direct. Ça, c'est beau. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que Canada, Didier Nzeza, moi, à Toronto. Vous avez dit Toronto. Vous avez dit que vous avez dit Didier Nzeza, moi, à Toronto, vous avez dit ah, yende, ya Montana. Gabonais Dimos. Dimos, moi, na lunda tongo. Na kati Angleterre. Dimos Gabonais. Ami ya Montana, ben moi, na lunda ba diama, ya tongo. Dimos topesi yo, ban Angleterre. Ya binu angwana ban Angleterre. Bola ndaka kalelo. Le lot ça là ngoya moi vite fait quoi hein bota la cara moi vite fait moi ebilande zalaka vous comprenez Montana zane mutabajaro boye bika Montana apparence trompé binoté oh Montana voté Montana apparence trompé binoté parce que mundela yebi ayebi Montana ndenga zali Montana zara toujours natan Montana zara toujours yebi kaka boye bika kangana nga congolais na njilwa vous comprenez ba masse la biso tu ya njili génération la biso tu ya njili boye bika biso ni so presque toza na poto génération na ngai obina na mwana njili biso ni so tu ba génération na biso sérieux antu na mikili bah oh bah bon t'as mis nakin le long d'un bah ça m'a soulevé bien en tout cas boy bah car qui concerne après c'est bien nous bah bon ça ça soko yebi ozana ndeko ya mwasi azana poto vraiment la quoi qu'on fuka matin qu'on fuka malatim ma bon on a si on parle bon bon de la bana ya basi bah parabote ya basi n'erre on te pone en bon on passe mais ma bise on a pas cité passe mais ma bise on a pas cité nazaro bah bien passe et mais ma bise on a pas cité Olandi. Ok, bon, to sali bongo, to sugisi bongo, ale chao, mukili mobimba. Lasconi aketi. Ziko kabambi. Wana batu ya Montana. Gisumbuka papa na Triana. Boyebi. Denge zala kaka. Dimosi Gabonais, mtakanyi Angleterre. Yende si mami koloboko yeba, ebo gomona ya life. Kini pamba pamba. Dimosi. Gabonais Dimosi. Gabonais Dimosi. Mwana lunda ya tanga kolo badiyama. Mwana sakani na badiyama. Po mwana lunda nyo sotu. Ayebi Dimosi. Po yende mutu penda ka ayebi. Yana cheva baktivisa penda na badiyama na Angola. Mwana lunda. Gabonais Dimosi. Amia Montana. Combattant d'élite. To sakana na badiyama nga na masa. Nga muta wa explique mi sa te po te. To za a Montana mwana lunda vako mapoto. Tu as bien.
Bato tu ba diamatifero tu ba na na Congo ba ibi Montana ba partisan ba na Benter ba ibi Montana Bendie ba na Inter ba ibi Montana comprendre ya Gabonais Dimos moi en Angleterre ya yango wana yango wana ya kin logo nini mema ta Montana na kin Montana pa zo lila o mema na kin to mo na kin papa ibutu papa ibutu papa ibutu to zo zila Oya Mikili, Toza Anabino Sand, Madame VM TV Zapona, Bino Nyo Sotou, Batoa Théâtre, Bino Nyo Sotou, Kubata Théâtre Congolais, Bango Nyo Sotou, Nala Lela Nga Bata Théâtre, Nala Lela Nga Bata Théâtre, Sobo Yobo Kota Nga Bata Théâtre, Nga Kota Nga Ipe, Pona Lela Nga Bata Théâtre, Nga Miziki, Apa Kara Papa Kenda, Biso Tem Soka Bata Papa Wembe Filenze, Anda Kenda Bo Miziki, Pona Nga Pe Mboko, Elala Teme, Théâtre de Liboso, on a le théâtre. Nabana nanda kuna moi si total la mini théâtre. Vous comprenez? Tout ça bat tout le théâtre. Donc, il soit mino bata théâtre, bon ben avec Montana, tout côté na théâtre. Et ça la qui taka. Et ça, il n'a pas tokos. Papa Ibutu. Na famille na. Na balifanto. Tout père si mino bambote. Bino nye surtout bambote, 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 bambote. On a continué. Voyage, n'est-ce pas la caca, mais. Soit, là, on a parlé. Then, I be merry tongue. Soit, on a là, on a parlé. Papa, papa, pour ami qui les a bons élèves, ils toquent. Au poussin, au poussin, au fond, nous moquons aux dames. Au continuer, les secondes, les aides à Damas. Vous avez vu Gandesa, Ramoba Tour, Bani, Nassali, moi, l'eau, Moga. Au prochain, les masses dans la liste, pour un minute. Yaya, Mote, la bine, comme. On comprend, on a repéré Sabino déjà. Pour chaque dimanche, nous avons en ligne. Chaque dimanche, nous avons en ligne. Pourquoi on a l'église samedi? Pourquoi? On est obligé. Samedi, pourquoi on a l'église? Mais de lundi à vendredi, on a l'église. Samedi, pourquoi on a l'église? Moi, si on a l'église catholique, après, tout ce qui parlait. Ils ont m'abêté. Faut sambela. Ngale na mizi ndia te mbose passer moka ya te na ko yamba ye ngana yamba na passer ni surtout oza la passer a solo za passer a solo te mais so oza passer a solo te o ko kanga te pour sens ali na za a o na a po na batu bolanda bolo bateke montana kati kamera po bomo na ngate eza makambu na zo ko expliquer na fini moi si a poto te ngana na bandu ko basi basi mere so na batanga na mino na poto Bobino Bokamo. Mana and the Kabasi Montana Zara Mote in a photo, Babin Sango being Sapina Ganga and a photo Bobomona. Oh, Madame Bele, your own life Sabino. Moi, signe sur toi, Napoto, Sokotel, Loco, Montana Pesio, Bizu Basi Apoto, Montana Lingibino Kitoko, Montana Lulibino Nesoto Basi Apoto, mais beau changer comportement à Bino, Koboma Mibali, Tesoro Monique, Simitena Mobali, Solo Lana Mobali, Emisa Mobali, Vérité, Papa Nana, moi, to continue Zate, Simi, Safi. Pourquoi on me mange la bambille? Pourquoi on kime la banne? Ok, bon, t'as la merde. Yo kime la banne pour lui. Bon, on y reçoit ça on y. Mon but, il va nous faire couvrir comme bon et belé. À quel endroit on voit? À quoi ça me m'apprend? On doit tenir ça. M'apprend? On sera la compagnie. On retire quoi? Mais ça vous zoba. Bon, t'as la banne en règle. T'as une banne qui va. Congolais, monsieur, sur la ligne. Banne la banne, le balinga la tête. Et ça merde. Moi, na Congolais, faut aller bas minoko. Oh, bas ça dit banda. Faut aller bas minoko et belé. Pour un minoko, il bosse dans la ligne. La pour ligne, le gros sauver le papa. Pour ne pas avoir perçu mal, il a bien massé mon sou. Moi, je l'ai sauvé parce que mon ami l'ingala, mille ans encore, il a massé, massé ça a été gabilo à moto. Mas, massé a été gabilo à moto. Mille à côté, massé a béni moi, on a eu kingandi. Donc là, ça, on a kené, on a lancé l'école. Moi, on a longé mille à côté et le côté. T'as la bino, moi, on a conquis qu'on sauve yoso qui oye la qui c'est l'ingala. Moi, je suis en lingala, je suis en français, je suis en anglais, je suis en espagnol, je suis en bébé, et ça m'a bête. Mais je suis en sauvé. Et ça, je suis en train de me dire, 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 je suis en train Ba ko expliquer le ba munokono siko yolo ba lingala te botika berere wana o comprendre ça va alors ba lingi pe na bana ba konzi na bana ba pauvre na bana ya ba moyen na bana nyoso tu ngai masapo na bango mais na ebiki simalobi bo mona MTV madame ve MTV e sangisa na bana ba bola na bana ba konzi na bana ba moyen makambo zo kende quand on a expliqué bino makambozo kende na ko sangisa elese loke bandi ngana na poto
na salaka compagne nazo planifier ma kamuni surtout pour na mboka na ngai donc il est là ko ni deya muta masolo ko lo babo parce que et pesa ngabe kandala mundala zo ko bise ngala lo ba mnoka mboka na ngamela be ta na finyo na mnoka mboka na yo ka teme folo ba mnoka mboka na vo pesa ngo valeur et ça langa passe makasi ko lo balange beleza bien et ça peut bien makasi mais là ngona zo lo ba ko salaire to pe ki sa mwana na yo allo balingala papa kotia mwana na erreur te lo ba ko ko ma pe president ba ko nimba ba ko ndima ete on ne sait jamais. Hein. Alors, vous voyez bien, vous voyez bien. Tu as dit que le journal est là. Pour le journal est là, tu es soukia. Comprends, pour le journal est là, tu es soukia. On a continué ma solo. On a damé, on a continué la route pour pourquoi on a là, on a parlé. Quand on a dit que ça, tu as pêché le bambote. Basi à poto, on a toujours basi à poto. Bolo batere Montana fingi biso Montana kati kamera po wa mona na te atana kati kamera atana bimisi mutuku boye bi chaîne o ya madame VMTV chez Montana o comprendre ah na tiengo kamera boye parce que ya mpepe banini atama kole mona na ezateke na ala sabino bilamba te Montana za ane na bilamba bo bono mona bino bilamba po Montana akola ne lamba o comprendre là tu as dit bana mikepe e moko mudungu seri wana na kinga banjilo ke koto bendi sosi koto bendi mbati koto obima na kulwa me ana poto to kota rande maison comprendre ana poto maison yebinga po maison bengaka na ume na poto na ume na poto maison bengaka alors to pe sino mbote ba chera poto Montana lingi bino dimanche zo ya to sala bande ko na biso mibali me bande ko na biso abashi bo changer tu es qui coluca. Biso na bino ndenge moko to arrête la famille pauvre. Tu es qui coluca. Allô, mon peuple qui m'a cassé quoi boye biga ndeza ka gisumbuka papa na Triana. Ba lobiga boye ndé to expliquer bino ba famille. Bwana ki sasa boye de bande ko na bino. Boye bande ko basio ba na poto vraiment ezo sala pasi. Ba bomi mwana mubali misu. Babomi mwana mubali misu mwana mbala babomi misu na pilipili ana famia siko yo mwasi bateke onanda ko bomi mubali misu potika na mbanda vemeza pasi basi nyeso tu apoto en tout cas vraiment soki bozoko kwa kosambela te même église musu bozoko endaka conseil na kopesa bino bande ko ya basi conseil moko za ngo gratuit hein bande ko basi nyeso tu bana poto soki uzoko en église moko zo bongwa na te kenda ta na boska olanda ta banseignement zo landa de lundi à samedi ngai montana na sambe na catholique mais moi si nga kota nga mo na ba prière wana ba prière ya boska ezo ko pambola zo memanga tout droit zo memanga pe nzela kitoko bino ba ndoka basi bokene na boska tv pa bese ngande évangéliste Charles Bameko bokende kuna kuna mate ya kitoko bazote ya bia po muto abongwana po kuna l'église yanso bongwanite opamba munte seko ke l'exa air ndeko to l'exa air tete ezali susute bande ko na biso basi ngai na lingi bino makasi ezati ke neko finga basi apoto te neko finga basi apoto te na ye ko expliquer basi apoto botika biso awa to yaki na poto to yaki ko luka lokola bino mais obo komo sala biso ko kenda ko funda batu pana mbila ko kenda ko boma mubali ko kenda na ndako nganga po boma mubali na est-ce yo za famille na nganga na tokuta na poto ta msunga na bengi so kolongwa kinti awa koma yo sala ngai mabe nzambe na yebisa bino ko nzamba lingi biloko anati momoto kende ezali moma ya madame VMTV ezo ko expliquer bino realité ya vie oya ko bongwa na et abongwa oya ko bongwa na te botala mukili ndenge zokende mukili mobimba na Afrique Europe Asie partout mukileza attention attention babi ya nzambe ratakate muto azana kati na nzambe eratakate na osenga na bino kaka bino nyoso tu hein bolanda ka mingi mingi ba délivrance ba maté ya ozo lega soko ni ndoko ke église ya pasteur to ya besinga na te ya bosate fana nanda ko mta nga na Espagne na Barcelone na Catalogne mais na landa ka ngona télévision et puis ezo sala nga na zale ezaka ka te pasteur atila nga loboko non eza pasteur atila nga loboko te même aloba pasteur azo te ya nazo pratiquer yango na pratiquer yango ezo sala bogare ezo sala bien makasi o comprendre ndeka na expliquer bino nazana nzela
Et sengi donc chaque dimanche donc na zalaka en direct. Vous comprenez? Ah, webi ka kende zalaka. Comprenez? Chaque dimanche na zalaka en direct ka webi ka ndenge zalaka. Montana moi nzela. Oye zapo bat boyeba. Bo yeba penza ke, basi ya poto bo change. To yebi si bino bo change, bo tika bilo kwa na to yaki konuka, bo yo kela mibali mawa. Na osenga na bino penza bo yo kela mibali mawa, basi ya poto. Ziko kabambi. Tala likambango. Tala ka likambango ya yaboye na poto, donki, zokomi malvi na basi. Ata yomoko vrema. Ata yomoko. Basi ya poto, na fingi binote, bo change, bo yeba nzambe. Soki kengana fuka mapona, basi ya poto mobima, na hali numero 1 na kufuta mapona ba change. Poto yako luka. Mibali niso tu bazaba yako luka, msuku ta msuku kipe famita, ato kipe kaka mwasi, tala bolamu. O basi bazo sala, kindo kinye zola ta basi ya ba kongole. Kino kinine zola tabasi ya ba kongole, po basi ya ba kongole nde makambu. Lelo to osala ya basi, melobi to osala ya mibali. Soki yo mwasi oyebi kozela mibali moka zai irresponsable, mabe zate, tia makambu na mesa solola. Papa nga na moni kenga na yo zo simba suite po zai irresponsable, to kabwana, to suka wana, to kene na mbila te, to kene na sosial te. Eza biye, eza makambu abiye, makanisi abiye, oba kongole ba uluka baza, nango po lelo to olinga kongole zala ini, ha? Tozo luka ngayi na yo, yo mwasi na mbali, to sangana. Okozo wa bano, kena bana, me lobi nango, bana nala ba okola, ba luka papa na bango. Tuwana masa moko wa tufanyi na Barcelona. Mwasi ya kenda ye na bana, safe kenza, wota la bino moko. Safe kenza, mwasi ya kenda ye na bana. Mwasi ya kenda ye na bana, safe kenza ya ngoyo. Akena mbali, akena bana. Mais le lobana na ba komona masa le lobana wana soka l'équipe ba otia banana ebi ka ba congolais ale ka ta mona fali tala mona kingani donc bana ba moniga ke ate lokola pe bana ba yeba kilingala ba komotsa ba ngoboye bana ba ya ba luki ba tuniga ba congolais papa na bizu ba se papa na bina za ku Espagne bana ba ba futa ba biye ba ya komona papa na ba tala berere uyo basi bozo sala. Kukansa tu kukima na bana. Kukima na bana ndeza vi. No, uoke ino na bana po fai na bana 20. Me, uko mala bana soba kumdea 25, 20, 30. Ba uluka papa na bana. Botika berere uyo bozo sala. Ukumpa tu yebi sibi no na yepe nda na kamera boye. Botika biloko basi ya poto bozo sala. Ukumpa ni mtana nde mtao explike bino. Montana lingi bino makasi. Na fini mwa sa poto te pongala na ba yaya basi baleki ya basi ba na poto ebele ba na mamabala. Antuka boti kabiloko wana. Na sengi na bino pardon. Basi ya poto boti kabiloko wana. Biloko wana za biente. Soko lingi mubali te. Solo na mubali kalme bosi lana. Swat landaka bosra ete ya yopo yo mwa si ozala. O lingi mubali swati si porte. O lingi mubofa na libala. Soki te tika. Tigale to suki bongo lelo ndela to suki bwe bika ndeza laka. Na continue parce que tape ya muke. Logo la boule bandi to continue yango suki kote na okoma. So yu na kozwa sou mwata. Aka mwa 2 minutes su na osa laka ndeza laka. Parce que mpepe zali. Bwe bika ke makamo ndeza laka mpepe. Makamo ze bele bon. Toko lo ba mingi te. Me conseil lelo zaka ka basi ya poto. Basi ya poto bo change. Mutu nyo setu ya otala Madame VMTV. Atambu sayango. Ayemi sabandeko baana kisasa. O baana bandeko na bango ya basi na poto. Bate ya bango soki ke olingi mubaya te tika mwana batu. Po mwana ana zana famina ye. O yozo bome misu. O yozo meme na mbila. Ana famina ye. Famina ba ke lukila. Su famina binukuna ba problema pambe puta famina binukutu. Ba fandi kalme yo ke lukila ba problem. No. Naso explike bino bien. Bo yebi sabande kona bino ya basi, soki ke simbi tena mubali, komema mubali na mbila, te. Komema mubali na sisa social, te. Ko kima na bana batute, kima na bana, ko kima kutu na bana, ezala ngoma bete, kima na bana, ba leba okola, ba luka papa na bao.
mais comme me mandé mobali na mbila té comme me mandé mobali na baba social té parce que même ça vient moto pourtant on se mobali na muta ye de vie mobimba a mobali na la kisi onzera yo comme ko boma les sous ça bien té et puis bino ba boko tsaka mibali na ndako mukolezali biloka poutine e kote ya bino na ndako ba ezipi bino na ndako ale mobala sauver botika kote mibali na ndako olandi atako du yo lesaka mobali no ça bien té atako tu yo mtoboko la ka mobali ezali bien té on a lelo to suki wana olandi lelo neto ko lobende basi ya poto do pona lelo benda basi ya poto ko botika ko boma mibali biso nyi to ba pauvre to ba famille pauvre to yo ko luka to yo ko luka pona ko sunga batu ba ndeko me botika ko boma mibali basi ya poto mobimba Europe Amerique botika yango et ça passe moi en bala kufamisu et ça passe moi en bala kota kasho pona nini moi ça bengi simbila moi ça bengi kikingandi social encore mundele pa linga kabongo ala mundele banotinda yo sala yebo sa yebo zo landa zoba mundele kotinda yo pani wache ona libulu mundele za mutambelia mimi bale boye baka bino bat bwana poto so yebite mundele aza mutu ambelia mimi mibale koto azo tinda koto azo fula koto azo Oyo bozo mona makambo esalami na alemani mwa mobali obozo mona akangi mwasi na ye afranka de li na ndaku na bango apre mwasi yango na likango yango bazwi pilipili babwake li mwana mobali ona misu pona amona te likango wana zo moya kokima nde yango wana bavoise babengi police oyo bozo mona na eza police na otila bino audio original ndenge baloba na dot menga na mikina expliquer bino na Lingala donc bandeko basi tobongola mitema Jésus revient bientôt pona ni koko matina ni voix boy ata soko li mwana mobali yango te ya Bengana yata ou bien kenu po basista social ke osala mwana mbala batubwe asunga ba famine ye soki misune kufi vraiment pona ni mitema mabe boye ya mwana tozo mwana ko tozo kufa mingi biso basi poto le kiki mitema mabe to bongola mitema olingi mutu te ya tika ye akisala vina ye ou bien ko kimisa to mbale no sotia ta mieto osala mwana mbala batubwe eza gentite vraiment salinga pa Salut la famille, salut à tous. Soki zambala liboso okota na madame VMTV kobosana te. Ko s'abonner, merci. Voilà, ma bichène mora si ke botani. Hey, VMTV, hein? Madame VMTV. Babi yangonde makam, chaîne moye, et na bandenge na omorogo. Babi, beau s'abonner massivement pour vous aller jamais déçu. Babi, et ça n'a pas de théâtre qui tombe la cati pour mon abagaga. Bien, bien, bon, la démission. Baye lou, babi, kuna, vous obéz à te. Kuna, total, n'a bana, n'a mikono, n'a ba coco, n'a ba papi, ba mami. Donc, pour vous aller jamais déçu. Babi, beau s'abonner, na madame VM TV. Voilà, je vous aime beaucoup. Mouah.